esengo mingi ya kokutana na bino lisusu lelo pona kolobela maye matali eko liturgique. Pona yango, pona lelo, tozana esengo ya koyamba Monsieur la Père Jacques Kouziala. Bonjour Père. Bonjour Monsieur. Père Ozali missionnaire ya Consolata, Père curé na paroisse Saint-Joseph d'Armaté, Ozape recteur ya séminaire philosophique ya Consolata, Ozape professeur ya liturgie na grand séminaire Saint-Jean 23 na Saint-Augustin. Totondo botondi na ndengo répondre na invitation na biso. Na to de bino pe botondi ndenge bobenga biso po okabola makanisi na bi. Bande obalandi elongo na Monsieur l'abbé tokolobela maye matali temps de Pâques. Tu vois bien que tu aussi ça temps de carême, tu sais 40 jours ya jeûne et l'équipe tu sais peli sero ya mokonzi alors mitune za ebele. Ta o ya Pâques e kolega ndenge nini. Yango nde ba point to exploiter na Monsieur l'abbé na émission oyo. Monsieur l'abbé mu tuna ya liboso. Pâques nde nini? Merci de Étienne. Pasika ezali célébration du Christ, de sa victoire du Christ sur la mort. C'est la fête de la résurrection. Jésus Christ alongi liwa, Jésus Christ alakisi biso polelete, biso pe longo na ye, nde tokolonga liwa, tokokota na bomoi bwasika, bomoi bwana abanzami, pasika ezali yango. Donc c'est la célébration de la victoire de Christ sur la mort. Donc c'est la fête de la résurrection, en fait. Maintenant, fête de la résurrection, maintenant bondego ya kala Pasca ezakipe. Alors différence nini eza entre Pâques o ya ba juif na Pâques o biso tozo sepela lelo. Oto uti koloba ezali pasika oto kobenga ya bondeko bwasika, la Pâques chrétienne. Le quoi to biso banso pasika euti na ba Kristo te, pasika ezalaki uto bondeko bwakala. Bana ba Israël babandaki ko sepela yango pamba te tokomona yango na buku ya bobimi oto bengi Exode 12 tokomona esika api Moïse akoyebisa bana ba Israël boni bako sepela eyenga wana ya pasika pe koleka ndenge nini po yango pasika na bondeko bwakala elingi koloba eyenga ya oyo bako sepela Otobenga kanalo français la fête de l'agneau, agneau otobengi mwana ya mpata oyo bango bakoma po ya ko maniola okati ya bomoi babango mambi malamu nzambe asalaki okati ya bango po nini pamba te lokola toyebi bana ba Israël tango bazalaki na boumbu na Ezipeti bayokaki pasi mingi alors na pasi wana nzambe ayei koyoka boleli bwa bango pasi ya bango pe abimisi bango kati ya pasi wana bobimisi wa pasika yango wana bakobenga pasika passage donc abimisi bango na pasi abimisi bango na bombo abimisi bango na mabe po ya kolakisa bango nzela ya sika nzela ya bolingi bwaye yango wana tokobenga yango pasika alors bana ba yuda bande ko sepela pasika mokoloni o tokobenga 14e Nisan tokomona yango mingi penza na buku ya Exode chapitre 12 à partir verset 1 tokendete na suka tokomona boni pasika Moïse alobi sanza ezali sanza ya yango sanza yango nini sanza yango biso tobengaka 14e Nisan oui on a parti à 14 ce total de 14 jusqu'à 21 o biso to sepelaka pasika ya biso tokomona te ezali bobele kokoba pasika eye bana bayuda bandaki ko sepela kasi pasika ya biso ezali kaka nzambe abimisi biso kati ya boombo te mingi penza na Yesu Kristo tokomona yenda abimisi biso kati ya boombo ubona Yesu Kristo nda kotisi biso okati ya mwinda mwasika yango wana bana bayuda basalaki ko sepela pasika wana makambo manene oyo nzambe asaleli bango tomonaki yango pe na buku etotangaki mokolo mingi penza na mokolo aposo esantu tomonaki batangelaki buku ya ebandela ya Genèse sika wapi nzambe akeli donc pasika ezali bokeli ya mibwasika na bondeko bwasika donc c'est la nouvelle création donc tout est renouvelé tout est recréé avec le Christ avec sa passion mort et résurrection donc bana ba yuda oba bande ko sepela eyenga ya pasika lingi koloba oyo nzambe abimisaki bango na boombo bwa Ezipeti pe ba moni nkembo ya ye ba moni bolingi bwa ye bonene kasi biso bolingi bonene bona tokomona ona Yesu Kristo awa nzambe yeme abimisi Yesu Kristo pe na moto mwaliwa pote ayeba ko lakisa biso esengo ya solo mwinda mwa solo na sekwa ya ye. Mais pour la nini so totali Pâques na bambula nyonso e variaka ba date ya Pâques ezo changer tandis que pas date ya Noël
to be ça le 25 décembre et tikala bongo le 25 décembre mais pour na nini ta y a pas que ça changer ezali ya solo motuna moyo ezali na motuna ezali na kilo mingi po nini pasika eko bulungisa mbula na mbula eko changer po nini pamba te po na mambi matali na yuti ko yebisa bino pasika ya bayuda bande ko sepela yango na 14e Nisan po na biso lelo to mona ngo Nisan wana ezali lokola mois de mars Mois de mars, le kola biso ba soto yebi, soki totali phénomène naturel na mois de mars, to komona mingi penda na mokili ya ba mindele kuna na poto, bazali en plein hiver. Donc ezali hiver. Na hiver ezalaka nini? Na hiver omona te bomoi bozali te. Pamba te bato bakolata bilamba ebele ba ko banga malili wana eko sala bango mabe. Okomona ta na nature ba folele kozala te, ba nzete makase kozala te, eloko kozala te. Ça c'est l'hiver. L'hiver qui vient comme pour consommer tout, comme pour prendre tout en otage. Malili wana eko boma bomoi. Il y a presque pas de vie. Et donc malili wana bomi bomoi. Yangwana 14e Nisan to komona nini? Il y a un phénomène naturel qui va apparaître. Ce phénomène c'est quoi? Nous allons voir l'équinoxe, il y a printemps. Elingi kolobanini. Moi moto ko bimalikolo, moi moye ko bimalikolo, moi sanze ko bimalikolo, tango ko bimamoke moke ko mona te ba folole, nature est comme ko respirer, comme ko zo bomoy boye. Yangwana po ebiso to ebite. Oye ko pesa biso bomoyi moto wana eza Yesu Kristu oya ko ya okati ya biso c'est quoi ye memeli biso moto wana po ya ko pesa bomoyi pamba te sika malili malisumu e kotisa ki biso penza okati ya liwa moto mwa Yesu Kristu moyeyi ko bimisa biso okati ya wana yango wana equinoxe ya printemps wana tango ko ya ekongengisa yango wana equinoxe wana lokwa no bakeza 14 ya Nisan alors biso to ko sepela e nga ya pasika poso sima ya poso ya bayuda. Alors, si tu calcules de 14 Nisan jusqu'au plus 7, ça fait 21. Alors, biso torobanda, et ben intervalle à partir à 22 mars, ten à 25 avril. Donc, pasika ezalaka na intervalle wana. Donc de 22 mars jusqu'au 25 avril eza. Yango tokomona tango mosusu na bambule leki na zuya wa moi exemple moko na 1991 91 par exemple to sepelaki e yenga ya pasika soki biso banso tomi kanisi malamu e yenga ya pasika na 1991 ezalaki le 31 mars. Le 31 mars. Alors que na 1992 ezalaki 19 avril. Omoni. Alors que na 1993 ezalaki 11 avril pe bongo na bongo omoni ke ko changer par rapport mais Ecclésia est salate de telle sorte que il faut ça de 22 mars jusqu'au 25 avril l'intervalle wana nde enga ya pasika et salema par rapport à ça oui. OK. Alors tant il y a pas il y a date il y a Noël pour la nini yango yo eza fixe. Il y a Noël ça toujours le 25 décembre. Pamba te to ebina mon autre benga tradition ezalaki mokolo wana banda ko sepela nzambe ya moi ou ba benga le dieu soleil po nini pamba te bana ba izipeti mingi penza na bonde ko bakala bazalaki na banzambe belé nzambe par exemple ya fertilité nzambe eloko bazo komona bazo comprendre malamu te po ya bango ezalaki nzambe moi po ya bango ezalaki loko eleki makanisi mabato po ya bango nzambe ezalaki nzambe ya fertilité nzambe ya mai nzambe ya boye nzambe ya boye alors mokolo wana ezalaki po ya bango babandaki ko sangana bango baskotika makambo maso koya po ya kosepela mokolo wana nzambe ya moi Dieu soleil pambate bakomona te soleil ekopesa bomoi bwa solo omona soki moi ezali mingi penza na poto esika ba mindele esika malili ezali bomona bakona malili bakangani esika mwa moi ya omona bango baso babimi lokolo ngiko loba moi ekopesa bomoi ekopesa esengo yango na bande ko sepela mokolo wana yango na biso na bonde ko bwasika na Yesu Kristo totali oye epesi biso bomoi moi mwa tongo mwa biso ezali Yesu Kristo celui qui est le soleil qui est né yangwana tuko sepela Yesu Kristo abotami aye okati ya biso muinda mwaye okati ya biso pamba te yeme alobi yango na sango ndambo ya santu Yohane zomi na ibale je suis la lumière du monde. Donc la vraie lumière pour nous c'est Jésus. Celui le vrai soleil de nos vies. Donc oye kongengisa biso oye kokotisa biso okati ya esengo ya solo Yesu Kristo. Olobeli makambo ya matangi o tusalaki samedi saint. Matangi zaki ebele le lobby qui est la création tout ça. Alors pour la journée à dimanche na messe ya pourquoi pour dimanche ce que tu as dit ba matin ya dimanche tout le monde va commis deux évangiles va commis où c'est-à-dire sans moko il faut ça la choix
ya kopona évangile nini esengeli atanga ou soit église a ça fixé l'état évangile il faut kotanga jour ya dimanche. Bana banzambe tosengeli koyeba te ecclesia ya biso ekwenyi kaka boye te ezali na oyo tobengaka tradition na tradition ya ecclesia toyebaka yango ndenge nini na mikoma yango wana tomoni na kati ya ecclesia eza na mikoma tokomona yango oyo tobengi baorientation baindication liturgique oyo tosengeli kolanda tozali na ordo par exemple mpona ekolo ya biso Congo conférence épiscopale basangani mpe babongisi ordo wana ezali te ke ezali kaka mpona biso ezali mpo na ecclesia mobimba donc calendrier romain oyo tobengaka calendrier romain alors na calendrier romain oyo tobengi réforme mingi mpenza ezwi forme mingi makasi na Vatican II réforme liturgique mingi avec Vatican II alors na réforme wana basali misa mokolo ya sekwa ya mokonzi ya biso Yesu mokolo ya résurrection tokotanga matangi lokola ekomami mokolo ya ngo ya yenga ya sekwa donc dimanche na tongo tozali na matangi tozali na année A année B année C lokola tokomona yango ndenge tokolanda yango na misa ya tongo mais na misa ya pokwa bayebisi na biso boye totanga litangi pe ndenge ekomami na ordo tokomona yango pe na ba misele pe na ba orientation ndenge liturgique nde bayebisi biso na pokwa tokotanga litangi oyo tokobenga ya disciple de Maüs na Luc 24 donc na pokwa ezate ke nganga nzambe yemoka opona bonga na lingina tanga oyo totangaki na pokwa to te bapesi biso déjà ba orientation tokomona na ordo ndenge balobi soki misa esika misa ya pokwa ezali bakotanga évangile oyo ezali ya disciple de Maüs mpo nini mpo ya kolakisa biso mobombamo mwa Yesu Kristu oyo ayei asekwi mpe amilakisi na bato mpo ya kolakisa biso nini kasi sekwa ya Yesu ezali kaka ya ye te tant tokoloba sekwa ezali kaka te ke kaka Yesu asekwi biso mpe tosekwi na ye ressuscité avec le Christ yango wana sekwa wana ekolakisama déjà na pokwa ya bomoi bwa biso avec les disciples de Maüs oyo bazalaki babale bakotambola c'est la communauté bakotambola na molili ya bango na bozangi mayele ya bango na bokoti okati ya situation na bango personnel bamoni mwinda ya mokonzi eyei kokotia okati ya nzela ya bango elingi koloba nzela ya mokonzi na nzela ya biso esangani c'est quoi ezali yango wana mokonzi aye kosangisa biso aye kokotisa nzela ya ye na nzela ya biso koma nzela moko yango wana ekolakisa biso na tongo awa balakisi biso elembo ya Yesu Kristo asekwi tokomona Marie Madeleine akei lilita mpo bakolakisa biso Yesu mpe na pokwa bakolakisa biso elembo ya yekoli oyo bakokima bakokende na bango mpe Yesu azali okati ya bango mpo yakolakisa biso te na tongo oyo Yesu asekwi na pokwa awa bato bakokima kasi akolanda bango mpo angengisa mwinda malobiko na okati ya nzela ya bango mpo te nzela ya bango ekoma mpenza nzela ya semba yango wana tomoni ntango bamoni ye basali nini bazongi o Yerusaleme pamba te batikaki Yerusaleme esika bayekoli bazalaki bango bakimaki sika na sekwa ntango bakutani na mokonzi babi eza mokonzi basali nini bazongi yango wana sekwa elingi kolamusa oyo ezali okati ya biso boyambi bwa biso po te toyeba te Yesu Kristo azali ntango nyonso okati ya biso alors temps ya Pâques temps ya carême toyebi ke carême tosalaki 40 jours alors temps ya Pâques ezozwa mpe combien de jours pasika oyo tokobenga eleko ya pasika le temps pascal dure pendant 50 jours Pâques donc ezwa mikolo tuku ine ete pambati mikolo tuku ine tokosepela yenga oyo tobengi ascension tuku ine mais kasi pasika le temps pascal dure pendant 50 jours yango wana 50 jours kubanda jour nini ti jour kubanda mokolo ya isekwa mokolo ya mbula oyo ezalaki le 1er avril donc tobanda mokolo ya sekwa le 1er avril te aussi là le 20 mai le jour ya Pentecôte donc 50 jours et pour l'année 50 jours 50 jours pamba te ezali na tina yango lokola na otu koloba ecclesia ya biso ezali etongami likolo ya oyo tokobengaka liloba ya nzambe la parole de Dieu etongami mpe lokola likolo ya oyo tokobenga la tradition de l'église etongami mpe likolo oyo tokobenga magistère yango nde simbi ecclesia ya biso na liloba ya nzambe tokomona yango lokola nalobaki na Exode 12 tokomona wana Moïse akopesa bendication boni bakosepela alobi boye 7 jours après 7 semaines après eyenga ya pasika kobanda mokolo ya pasika te 7 jours tokomona 7 fois 7 donc ça fait 49 donc avec le premier jour wana ya pasika donc ça fait 50 donc on voit déjà na liloba ya nzambe lakisi biso 50 alors bande kosepela nini 50 jours tokomona yango na mikanda misato na livre ya Exode bande kosepela eyenga oyo tokobengaka
eyenga oyo bana ba Israël bakobonzela nzambe mbuma ya misala ya bango. Mbuma ya misala wana bakobonzela yango comme le pain froment, le pain bakosala yango pe bakobonzela nzambe po ya kokanisa malamu manso oyo mokonzi asalaki epai ya bango. Bakobenga encore même la solennité de la semaine, donc la Pentecôte 50 jours après. Et puis elembo ya ibale ya 50 ezali nini? Tokomona mingi penza ba rabbin bakoyebisa biso mokolo bana ba Israël babimaki na Ezipeti. Mokolo babimaki Ezipeti te mokolo Moïse azwaki mibeko oyekitaki na ngomba Sinaï, ça fait 50 jours. Donc mokolo abimaki te mokolo bazwaki mibeko, ça fait 50 jours. Donc on peut comprendre ici que la loi de Dieu est représentée comme l'esprit qui vient vivifier, qui vient transformer. Donc toko sepela mikolo tuku mitano mobimba lokola koyamba grâce ya nzambe oyo ezali okati ya biso, grâce ya nzambe toziango na Jésus Christ pamba te Jésus Christ ya isato ezali 50 lokola toyebi biso banso 50 ezali chiffre moko intéressant parce que ezana 5 surtout 5 fois 10 ezali 50 mathématiquement ndeba biso ezabongo 5 fois 10 ezali 50 5 elingi kolakisa nini 5 elingi koloba kolakisa biso lokola bilembo ya nzoto ya biso tokobengaka les sens de l'homme, les 5 sens de l'homme elingi koloba par exemple kotala, kosimba, koyoka, nazolo, koyoka na l'odorat et puis goût, voilà les 5 sens de l'homme elingi koloba traduit l'humanité, l'homme dans son humanité. 10 elingi koloba ni 10 elingi koloba mibeko mianzambe, la loi de Dieu qui est la lumière, et donc la loi de Dieu qui vient transformer l'homme. C'est ça la Pâque. Donc pendant ces 50 jours, c'est le temps de transformation où la lumière vient transformer, vient recréer l'homme, veut renouveler le monde, veut renouveler l'homme. Et donc tout le monde a été pendant mikolo tout kuita no mobimba ezali mikolo mié tout le monde ango atamba lo sambo lokola ecclesia ko salema tout le monde ki angona ba nzela ba sacramento te na habite ceux qui ozalaki na bandi tozalaki na ba triduum pascal na mingi penza mokola apôtre santu eskapi basalaki ba sacramento moni ba sacramento donc ezali bikela donc eleko ya pasika ezali eleko yé eko bongo la mokili eko bongo la moto. C'est le temps de transformation. Le coup la santo pour la lobiango, bo sekwina Yesu to lukasika wa makanisi malikolo, makanisi masika. Tout comme abato basika. Et c'est ça un peu 50 ce que ça veut dire les temps pascal o eko koto kati ya biso eko bongo la biso pote to koma le coup la Jésus Christ o ya sekyo kati ya biso. Oh monsieur l'abbé Olobi, temps de Pâques zo banda jour ya fête, ya Pâques, ya résurrection, ti na fête ya Pentecôte. Itela eli mo santo. Alors pendant ces temps, quel est le moment saillant, le temps saillant, dans le moment où il y a temps pascal? C'est le temps pascal, donc tout est saillant. Donc dans les degrés célébratifs, tout est saillant, parce que c'est le temps pascal. Kasina ngonga pascal, wana tuzana oto bengaka le temps privilégié de Pâques. Le temps privilégié de Pâques, to bengango lokola octave de Pâques. Octave de Pâques wana tokomona yango déjà na buku moko ya kala na 4e siècle oto benga buku penza oto benga constitution apostolica la constitution apostolique na bondeko bakala na 4e siècle la première chrétienté bakolobate to sembeli awa pasika ezali na motuya okati ya biso to sengeli ko prolonger yango, le prolongement de Pâques. Yango lo biso baso to biso ke événement eza monene to sala ni to koba yango te to koba ko fêter yango te yango na po ya biso pasika, donc to prolonger yango na auto bengi octave. Na octave wana ni ngoleka to komona na octave wana na ba paroisse nyonso to yemba kembo to yemba kembo lokola pour solenniser au pasika wana ezali tango iso kati ya biso pena sima to zali na balomingo motoba mwambe mobimba ya pasika. Le mingo ya yambo tokomona tokotala oto bengi eyenga ya pasika tokosepela Yesu Kristo asekyo kati ya biso azali okati ya biso. Le mingo ya ibale tokomona le mingo ekolakisa biso lisangali ya bandeko oyo bazingi bomoyibwa bango bazingi boyambi bango na Yesu Kristo qui fondent leur foi dans le Christ ressuscité. Mingi beta bakobenga ngo dimanche uti koleka bakobenga ngo dimanche ya Thomas pe na 2000 ans na l'an 2000 Mosanto Jean-Paul II alinga kite ezala
kobengama lokola dimanche de la divine miséricorde. Pour ni pamba te tokomona déjà la prière qui parle, hein, le sambo ya mokolo wana ekolobela biso mambi matali déjà la miséricorde de Dieu, hein, Jésus Christ oyo toyoka. Dieu de miséricorde infinie. Tomoni déjà liboso. Dieu de miséricorde infinie. Tu ranimes la foi de ton peuple par les célébrations pascales. Tomoni de miséricorde infinie. Donc ezali kola ki sabiso te mwango malibi ki la biso ezali poya bolingi bwanzambe. C'est sa miséricorde qui nous sauve. Yangwana mosantu papa alingite to miyeba komanola yango. Wana ezaki lomingo ayibali. Ya isato. Otoko lekisa lomingo oyo ezali lomingo tokobenga ya apparition. Tokomona Yesu Kristu akobanda kobima ko lakisa komi lakisa ontei ya bato lomingo aine ekolakisa biso Yesu Kristu lokola nzela ya bomoi bwa biso moto mosusu akobikisa biso azali te bobele yende akomema biso esika wapi tokozwa esengo ya solo ya tobenga lomingo ya bon pasteur tobenga ngo pe lomingo ya vocation ya mokolo wana tosepelaka ba vocation journée ya ba vocation tokosepela lomingo aitano tokomona wana ba communauté et komi kosala mosala engebene na mwango moye bazwi okati ya Yesu Kristu oyo asekwi. Donc c'est les ministères na kati ya communauté bakoluka kubongisa ba communauté ya bango ezala etambola ndenge Yesu Kristu alingi lomingo ya motoba ezali lomingo oyo tokobengaka Yesu Kristu azali déjà kolengela biso po ya elimo santo akoya. Il annonce déjà l'esprit qui va venir, hein, le temps de l'annonce. Il y a quoi kolisa boyambi okati ya communauté. Le mingo ya sambo, ezali le mingo oto mona Yesu Christ sali nini abuti o likolo te ascension, abuti o likolo. Pe le mingo ya suka ya mwambe, ezali le mingo oyo asali nini atindi elimo santo. Wana ezali ba le mingo oyo ekosali sabiso. Mais kasi to sengeli koyeba le temps privilégié na ona lobaki ya octave, suka ya misa to kosilisa ngenge to sala to sikisa ngi mokolo ya Pasika ngi loba na alleluia. Bokene na boboto, alléluia, misa ici, toke na boboto, alléluia, alléluia, toko tondo nzambe, alléluia, alléluia. Donc voilà, toko monate, et kozala, temps privilégié. Ya nabi, temps privilégié, nous sommes temps pascal, pour ne pas mater trop mon siège pascal. Siège pascal et aux alana. Mokolo, ya, toutiango mokolo ya poso, et sans tout, toutiango, et kofanda te, mokolo ya lomingo, ya, oto bengi ya kitela, Pentecôte na pokwa, ne toko longola, on pas battre mokolo kolanda wana, to bien on déjà temps ordinaire, ngi koloba, mambima eto zwaki, grâce ya eto uti kozwana, c'est quoi Jésus Christ, to eba ko panza yango, na bomo iba biso, ya mokolo na mokolo, dans la vie ordinaire. Et donc c'est ça un peu ce que nous pouvons connaître et comprendre de temps pascal. Mais de temps pascal, on a octave, il y a pas ozo banda lundi il y a sima ya sego ya mokonzi ti dimanche il y a deuxième dimanche de Pâques. Alors double alléluia ici le ka momani parce que ça mo bana lobra bon temps de Pâques nyos mo bimba ti Pâques ko sila double alléluia sima ya messe ou bien ko suka journée na lobaki yango alléluia e ko lobama na octave. Donc, comme lundi, sima, il y a Pasika, te mokolo, il y a Lomingo, il y a Ibale, il y a Pasika. Autre bengi dimanche, il y a Thomas. Hein? Et deuxième dimanche, et aussi la wana. Pe ko fanda, pe ko zonge la maïsus mokolo, Pasika et aussi la yingolo mokolo à Pentecôte. Mokolo à Pentecôte. Pambate zali mokolo wana qui marque la fin du temps pascal. Kasi to sengeli ko yebate, c'est pas que Pasika sili. Mikolo mi soto ko sepe la Pasika. Et wana to komona, to ko kula ba sacramento mokolo ya Pasika. Toko bomba Serge Pascal wana pona ba célébration mosusu ngi koloba Pasika ekokoba okati ya bomoi bwa biso pamba te toko sala ba sacramento tango mosusu toko mona moto akufi ebembe bakomema nzoto ya mowei o ndako nzabe bakotia pene pene ya nzoto ya mowei Serge Pascal ngi koloba te Pasika ekokoba okati ya biso ata ko esili. Alors ça veut dire que na messe à Pentecôte il faut double alléluia ça m'appelle Pentecôte si maya misa tokoloba misa ici toke na boboto alléluia alléluia pambate to sukisi eleko ya Pasika lokola na lobaki donc c'est le 50e jour de Pâques. Donc lokola to bandaki en mokola Pasika to sukisa ngo pe na Pasika. C'est comme ça c'est la beauté de l'église. Tout le monde a même matin la célébration à misa. To bandara misa ndengeni. Okombo ya tata pe ya mwana pe elimo santo. To sukisa misa ndengeni. Okombo ya tata pe ya mwana pe elimo santo. Donc on finit la messe là on la commence. Donc, et l'école Pasika, nous la finissons pendant la période de Pâques, nous la finissons comme nous la commençons. Donc, alléluia, donc il y a une logique liturgique. Au lobby, monsieur l'abbé, que la 7e semaine, il y a Pâques. Toko sepela, c'est quoi? Bouddha Yesu ou likolo. Mais naba occidentaux, naba mikidi apoto. Basepelaka Bouddha Yesu likolo na jeudi ya 6e semaine ya Pâques.
mais awa to memi yango dimanche pona nini bo keseni église keseni ou bien pona nini bongo ndeko Etienne motuna na yo to sengeli yo tsango na contexte. Hein? Effectivement, autour en 2018, pambate dans le contexte à 2018. Kasi motuna na yo engai ko zana tinate ce qui to remonter 30 ans avant. Pambate il y a 30 ans, il y a 35 ans, to bande ko sepela yango ndeti bato banso. To bina mbulungulu kokoso e kotaki na ecclesia na makambo politique yango wana tango ba déclarer mboka ya biso laïque laïka pambate bon ba conflit za la ki na ecclesia na ba konti ba l'état alors ba botoli pe ba confisquer ba fête oyo to benga ba fête chrétienne et donc mikolo ya wana ya ba fête par exemple jeudi pana biso awa bato ba kene musala ce qui to bito sala misa mankembo to mona bato ba kozala penza migite ya wana conférence épiscopale ya Congo et lobi te to sengel ko solaniser pambate c'est le dimanche qu'on a les gens ba Kristu bazali ebele communauté chrétienne ezali réunie yango wana to kopusa yango mokolo ya lomingo to sepela yango lomingo ya sambo na eleko ya pasika kasengi ko batete ecclesia ezali mi bazali ka ecclesia mo pas matin c'est le même événement même ata tout ça avant toi après c'est le même Christ c'est le même événement c'est par rapport à la circonstance politico religieuse des salités bon to koka kopusa yango mokolo ya lomingo kasi na liturgiquement parlant ezali jeudi lokola olobi wana il y a 6e semaine il y a pasika ezali c'est bon mais même question par rapport à la date tu sais bien que annonciation il y a Maria et à kokwe la zemi à robota mwana Yesu ezalaka le 25 mars le 25 mars à Boulognon hein des dates tu yebi parce que tout le monde le 25 mars dit le 25 décembre et ça lit 9 mois il y a que moi avant 9 mois bah botier le 25 décembre mais année oyo tout le monde que annonciation et ça mis le 25 mars té botindi ango et salami le 9 avril to koloba ke yezo ko botama prématurément pona nini ce changement là c'est-à-dire date ezana tinate to sengeli ko ye ko ça la différence entre le fait liturgique et le fait historique. Et tout ce qui est koyeba. Pambateo biso to ko sala ezali fait liturgique, célébration liturgique. Lingi kolobani. La carte liturgie, le fondement de toute célébration liturgique, c'est la Pâque, c'est la passion, mort et résurrection. C'est ce qui conditionne toutes les autres célébrations. En d'autres termes, la célébration nyonso ekozwa makasi na yango na c'est quoi ya Jésus-Christ. Pambateo on célèbre la résurrection dans toutes les célébrations. Yango ana tsoki tobito talambula oyo. Mbula oyo le 25 mars o ezalaki mokolo eza dédié pour l'annonciation anzelo ayeko sangela Maria le 25 mars ezalaki nini ezalaki eyenga ya mandalala donc le dimanche de Ramos elingi koloba une semaine avant Pâques et donc comme Pâques c'est l'événement central de notre chrétienté de toute la liturgie de toute l'année qu'on appelle l'année liturgique c'est Pâques. Alors, comme le 25 ezalaki dimanche à Ramos, et nga ezala le 25 était pambate ezalaki privilège ezalaki la célébration ya Pasika o ezali précédé na otobengi et yenga ya mandalala et donc mandalala to nga kotia annonciation te mokolo wana to nga pe kotia ngo lundi te o lundi pambate na église loba soki mokola lomingo ezali na célébration moko ya mokonzi et donc c'est cette célébration eza na suprématie donc ba kotia ngo lundi alors to kotia ngo lundi te conférence épiscopale à kotia ngo lundi te pambate lundi ezali pe lundi saint et donc nous en a 4 apôtres santo koka pe kotia ngo lundi et l'équité et lundi te pambate lundi et lundi ezaki octave ya mwana to check yango le 8 donc c'est par rapport le 9 pardon parce que le 8 ezalaki dimanche donc le yango wana bachango le 9 lundi 9 otouti ko sepela eleki moi micro c'était par rapport il y a pas kasi l'événement reste parce que surtout bito tala ba fait historique donc même Yesu après 30 ans 33 ans qui a bandai musala moyen donc to bando sepela eyenga yambotama ya après 33 ans et donc ça n'a pas de sens donc ce qui est o ezana motuya ezali événement auto ko sepela et ezali événement ya c'est quoi ya mokonzi ya biso Jésus Christ. Oui, pendant temps de Pâques bako la couleur liturgique ni pendant tous les 50 jours bako la couleur liturgique ni na ba messe tokomona na kati ya temps pascal couleur liturgique ezali pembe lolangi ya pembe le temps pascal pamba te mokolo wana tokolata yango pembe te
mokolo ya Pentecôte olata rouge pamba te ezali kite ya elimo santo tokosepela kasi na mikolo wana tokomona ezali na mosusu tokobengaka ba mémoire lokola mokolo uti koleka tosalaki ya Stanislas lolateki ya Motane elingi koloba azali martyr mais kasi na temps pascal couleur liturgique ya temps pascal ezali pembe donc yango wana tosengeli koyeba ezali couleur ya pembe. Maintenant soki temps pascal couleur liturgique eza pembe matanga ekoyi na temps pascal tokolata couleur pembe ou bien tokolata couleur mauve. Alors motuna mayo ezali motuna ya motuya penza pambate par rapport à la couleur liturgique, mais ce que nous devons savoir c'est que la couleur liturgique c'est un fait aussi culturel. Attaque aux alliés fait liturgique, c'est aussi culturel. Pambate couleur ou eza pana biso pembe eso signifier et loro mosusu pa bato basu ko signifier pe et loro mosusu. Alors le temps pascal comme ezali couleur ya pembe ezali pembe to salela. To mona tango mosusu na matanga ba salela ba couleur mibale. Ba salela tango mosusu ya pembe, tango mosusu ba salela couleur ya violet, to mona ngona matanga. Kasi to sengeli koyeba mingi penza ezali na motu ya ezali signification. Qu'est-ce qui est caché? Quel est le message? Quel est le contenu ya couleur wana? Nangi na pesa bino sikawa ba signification ya couleur wana. Ya liboso tozwa le pembe ko la biso le langi c'est la sainteté. To moni moko Yesu Christ abongwani nzoto na transfiguration to benga na transfiguration abalobi alataki bilamba ya ndenge nini pembe. Donc ça traduit la sainteté, c'est la pureté. Et pembe ngiko la c'est la pureté. On to mona mokolo ya baptisimo. Tant to kula baptisimo ba la biso bilamba ya nini ya pembe. Donc la pureté. Ngiko la ça motemo mabiso mokomi petwa, mokomi petwa. Heureux le cœur pur qu'ils verront Dieu. Donc motemo mabiso komi petwa. Ya mwana to sala la pembe ngiko la ça c'est la couleur de la victoire, c'est la couleur de la sainteté. Ya bonzambi. Yangwana tokosalela yango na eleko mobimba e ya pasika tokosalela yango pe na tango mosusu ba matanga bomona na matanga mosusu tokosalela ya pembe ngiko la te tokosepela c'est quoi ya mokonzi c'est la résurrection, c'est la couleur de la résurrection, c'est la couleur de la vie pamba tokosepela bomoi bwasika tozui na Jésus Christ tokomona pe na matanga tango mosusu tokosalela couleur ya violet tokomona yango le langi wana tokomona wana matanga mosusu c'est qui est d'habitude d'ailleurs. D'habitude pour nini pambate soki totali mingi penza na histoire ya évolution ya ba couleur wana violet yaki na ngonga mingi penza na médiéval awa tomoni ecclesia ba komi avec phénomène ya purgatoire pambate ba toko kanisa babanda ko kanisa ba Kristo wana te moto soki awi asengeli ko purifier motema moyen pambate moi masuma mike rotikala et donc il faut purifier yango donc tomona ki yango couleur violet to salela ki yango na eleko ya karezi motin et donc la pénitence. Donc il faut traverser moment moko ya pénitence. Donc l'âme doit traverser un temps de pénitence yango na couleur à violet. Donc tanga kolegisa ngonga wana ya pénitence sima akomi bongisama po ya kokende na mwinda po ya kokende na esengo ya solo. Yango wana bon, ça dépend ya théologie, ça dépend ya vision, mais violet ezali ngonga yango tokomona ngo mingi penza na losambo tango tokosala tokomona te ecclesia ekosenga na mokonzi oyo a pesibiso esengo ya solo na Yesu Kristu moto ya wei awa to wei na Kristu to lati Kristu liwapo ya biso ezali lisusu te tokomi bato ba esengo bato ba mwinda yango wana même dans la mort nous célébrons la vie, il y a pas de mort, nous ne célébrons pas la mort, nous célébrons la vie, nous célébrons la résurrection yango wana tokomona bato ba yambi yo mokonzi pour tous ceux qui croient en toi Seigneur la vie n'est pas détruite mais elle est transformée. Et donc ce que nous célébrons c'est la transformation de la vie, ce n'est pas la mort, c'est pas la mort, c'est la transformation de la vie. La transformation de la vie c'est la résurrection. Donc en d'autres termes, oui, en d'autres termes, la transformation de la vie, c'est la résurrection. Et donc, dans la résurrection, on porte quelle couleur? Couleur à pembe. Donc, c'est par rapport à la résurrection qui tient notre propre fondement, qui tient notre vie. Donc, nous célébrons la résurrection. Parce que lui, il est mort, il est ressuscité. Nous sommes morts, nous ressusciterons avec lui. Et donc, c'est ça la couleur. Et là, c'est l'ordinaire du Dieu. Il y a qu'à préciser ce qui est à matin balata mauve ou bien balata rouge. Les alines de bongo. Donc, ordinaire du lieu, à ça la décret, pour que bon, na diocèse nangai, na sikangai nazali, ce qui est ali matanga, couleur au netorolata. Donc, c'est violet, to pembe, donc ordinaire des lieux, à go déterminant. Dans mon sous zalaka, pas matin la liturgie, balobite que bisonnier sotola ta pembe, totola la violet d'or. Bam sous balata noir. Bon, mon abisi comme sous tout le monde a rangot, non matanga, ce qui matanga zatola, olati couleur noir. Et donc le noir, ça veut dire, c'est la vision que les gens avaient. La vision, c'est que la mort, c'est le noir.
Donc on ne voit plus rien. Le noir, c'est ça. Donc quand la mort, tout est fini. Tout le monde a même un disciple de Mahomet, c'est Luc 24. Tango bako kene nanzela bango bakuta ine Yesu albi biso to kanisa ite ende akobikisa biso. Liwana ye awa kufi maso masili. Donc c'est ça le noir. Le noir quand il est noir, donc on pense que il n'y a plus rien. Il y a la magie noire, c'est pour nuire, c'est pour faire du mal. Donc ce que c'est malam ba magie blanche. Ce que c'est magie noire. Donc le noir c'est ça, le symbolisme noir et nikoloba tout là où il y a la déchéance, là où il y a le péché, là où il y a la mort, là où il n'y a plus rien. Il y a un torolata, au monde attend basusu barolata noir bakena ona matanga pour rolagisa et lemboana. Kasibiso ba Christ tout ebité, ata ba Christ au 2e siècle, on ndeko ko sepela matanga na bango ba komanda ko lata elamba ya pembe. 2e siècle déjà. Tant bako sala ba funérailles na bango ba ko mema mo Christ pour na kokunda pendant lata bilamba ya pembe pour célébrer la résurrection. Et donc c'est ça un peu par rapport à la vision. To bana ki na suka monsieur l'abbé. Tant de Pâques, bougie Pascal les alliés. Vous l'avez dit, bougie Pascal, il faut être tikala. Ou bana mukolo Pascal ti na Pentecôte. Mais ce qui est salemi que na katikati ya année, to comme na Pentecôte, bougie esili. Ou soit ebukani. Ou soit ba ebungi bazo mona ngote. Liturgie ezo conseil bisonim na moment wana. La liturgie a tout prévu, hein? C'est-à-dire tout le monde on a prolongé mon tournant par exemple pour na ba mafuta pe, hein? Ba mafuta to benisaka yango episcopo benisaka mafuta mokolo ya mine imo santu na meso to bengi mes chrismal mokolo ya mine imo santu kasi pa na biso na archidiocèse to ça yango mokolo ya misatu na pokwa, hein? Donc c'est la même chose. Mokolo ka moko na mbula et ko rozala bon pendant l'année mafuta esili tonga nzambe akei ko sala misa esika moko boye amoni te mafuta ezalite ecclesia yebisi na biso na ndenge wana nganga nzambe akoki ko benisa mafuta na raison pour le bien du peuple de dire que bénisse. Na otali Serge Pascal. Pour na Serge Pascal, les alipé principe ndenge moko. Mais kasi wana to tala boye. Généralement, Serge Pascal est comme arrêté na suka. Généralement, mususukutu et tikalaka. To tala ce que ça que bon, aneo esili, to ko tala ce qui tozana ba réserve, mususu tikalaka. Pour ni pas battre to ebite ba Serge Pascal wana. Ba mususu bazala bon, Serge Pascal ba sali ya ombula oyo ce qui aneo esili, ane pasika esili ba joa ngobake ba boa kite. Ezaki eloko et ba benisaki yango to benisi yango na moto to benisi yango na paka ya malashi to komona na tango ya misa nganga nzambe ya ko nyakela yango paka ya malashi lokola ko nyakela lotale te pour ko lakisa te ezali objet ordinaire te ezali eloko ezali na bo benisi yango na tango to kosisa to bombi mwa pene pene te po to salela ba sacramento ba susu e koyi ko zala oyo to salela mbula oyo esili to koyi ko tala mususu oyo to ko salela ezali tongo mususu tokomona babuji mususu tosalelaka na tchaka na lotale tomona yango te na lotale en principe tous les objets liturgiques oh nyoso basalelaka na liturgie basengeli ko bénir enfin il y a des bénédictions et ça na beaucoup ya ba bénédiction donc buju wana tokosalela na misa toko bénisa yango soki tomoni te Serge Pascal esili toluki tomoni mususu pesate tokozwa oyo wana tosalelaka na misa totche esika wana to pe tokoki kotala na ba paroisse misusu voisine totali bino bozana Serge Pascal a karaté pambate ya biso ici pas ko kozwango au cas où nyoso si toluki tomoni mususu te je pense que wana tout ce solola par exemple un curé doyen tout ce ordinaire du lieu on peut recevoir une autorisation ya kotia Serge Pascal mususu ya sika au kati ya biso kasi toujours il faut ezala béni pambate bilo nyoso to ça la liturgie ba bénisaka yango autre benga ba objet liturgique. Monsieur l'abbé, tokomi na presque na suka na émission na biso. Mama loba ya suka par rapport à l'attitude ya ba Christ ya kozwa pendant ce temps de Pâques dans 1 minute. Attitude nini biso ba Christ catholique. Tant de Pâques nyoso mobimba, toza na attitude nini. Pas tout se plaire na Pâques et dès que ça y est to bandi c'est la Pâques ya mbole koya. Bientôt ça la ndengini na attitude na biso ba Christ. Ngana yiko loba attitude mibale. Attitude aliboso ezali. Attitude aliboso ezali ko maniola ba sacramento ya biso. Pendant le temps pascal vient raviver notre vie chrétienne. La vie chrétienne n'a pas de sens sans sacrement. Hein? Ko kolisa nzela ya ba sacramento kati ya biso ya batissimo ya tubela pe bongo na bongo. Nzela ya ba sacramento. Ko kolisa yango mo Kristo ye wana. Attitude aliboso yango. Ya ibale ezali nzela lokola tokoyoka ona mikana misanto bo seku na Yesu Kristo bo lata bo moyibwa sika. Tokomi bato basika.
ressuscité avec le Christ, nous devons vivre une vie nouvelle avec Jésus. Et donc, il y a ça, c'est quoi? Le quoi, tu es mbakango, nante moto lingi, kokulata, nzoto ya sikaye, nzoto ekoumela seko, bomoy babiso, bokoma, Yesu Christu asekwi. Nala kisango na bomoy bwangai, nala kisango na ndenge na ngai nazali, nala kisate Yesu Christu asekwi kaka na malobate, bomoy bwangai ezala bomoy bwa moto asekwi ya so. Yango na batiti mibale na ngi koloba do ya nzela ba sacramento, kubongisa nzela biso ba sacramento, pe kubongisa bomoy bwa biso ya ki bo Christ. Merci beaucoup Père Jacques. Totondi obotondi na ndengo ndimaki ko répondre na émission na biso. To ko rappeler bande que Père Jacques Kuziala aza missionnaire ya Consolata, aza pe curé na paroisse Saint-Joseph d'Armaté, aza lipe recteur ya séminaire philosophique ya ba Consolata. Aux appels professeurs et à liturgie na grand séminaire Saint-Jean 23 P na Saint-Augustin. Totondi o botondi monsieur l'abbé. Bande o balandi totondi bino pe botondi na ndenge bo ndimi ko landa biso na thème auto exploiter les lots itali na temps de Pâques. To pesen mino rendez-vous semaine koya wana tokotala maye matali temps de Pâques et le sacrement. Ndenge monsieur l'abbé a lobby, temps de Pâques, c'est un temps à vivre le sacrement. Alors, temps de Pâques, pour vivre le sacrement, des points pour exploiter semaine et koya. Botiga la malamu bandako.